Toujours Gilmas, ange de lumière, moteur baraba vérité, boebi des gens aillent bien. Alors, lelo, il faut tout tia les points sur les i. Faut tout loba pena ba vérité oyo, ba tu bazo banga koloba. Puisque ce qui tolobi vérité te, tout ça que divaguer kaka na ba mensonge. Ce tolobi vérité te, et ça n'a pas fait que vous avez donc que exigeant, il faut que vous avez dit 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 enough is enough, et comme tant que vous avez vérité, tant que vous avez dit la pena ba makambu, que vous avez dit vérité n'enge zali. Bande ko nangai, bino ba fan ya ba musicien surtout, vidéo o eza pona bino yango na ko senga na bino vobola na ngape na bien ezala bozala ba wario bozala ba gulua ba spiritas bozala ba griffe bino tout en tout cas message eza pona bino tellement que ki fanatisme le ki tro atase muto azo sala mabe il faut ka to kumisa ka mabe na ye atase muto aza ko beta poto. Il faut tout le baraka qui aza bien, aza vrai, aza danger. Ma kambouana nde na chaîne chronique du Net TV, ele gaate. Ele kakapenda te. Mais en tout cas, na wopé sabino tout bambote, vo boza ko la nangai. Puisque nebi ke boza ya vrai, boza ba fane aveugle te, boza ba fane oyu, balinga kapenda ko vivre réalité ya makambo. Tozo mona penda nenge fali aza ko kende, eritcha aza ko tambola. Fabregas ba Ferregola ba Inosbi soki to mtali penda na ndenge ya ba ya kosomba na ndenge ya streaming na ndenge ba téléchargement na to lobaka tozana nu sima makasi toza biso tu sima toza ko naviguer na plateforme moko tozo kende pa ite ezala fali ezala feri ezala eriche ezala Inosbi bino tu. Et loka malonga penza boza ko sala ezate. Puisque coup d'achat na biso ba congolais ezana se. Na ko mekana no ko féliciter mutu moko kaka. Inosbi pena ko féliciter ye. Falim na ko féliciter pena nenge surtout a mekaki ko kota na makambo ya monde urbain, musique urbaine oyo a mekaki na ye. Ba to ebele bazo mona ki epesi penza te. Bazo mona ki et simbi penza te puisque ce n'est pas facile ko kende kuna po na ngata si toza ko loba ba tebele bazo loba fali a échoué mais il faut qu'on faut vraiment ko remercier ko betela maboko puisque c'est un homme qui a osé courage a fali poupa ndeza ko tika kutu tamu na loba babago baba wayo ba sepela kanaye puisque ba musicien ebele baza babanga ka kobeta genre ba musique wana puisque ba yebi bien que ce n'est pas facile koyamba bango na bamboka libanda mboka na kola France na Belgique eza blagite me fali a oser yango na lobaka en tout cas il faut ko félicita ka mutu na tangu na yena makambo azo sala il a oser il faut ko félicité ye mutu mususu oyo yena rythme na yena marque na ye ko imposer pe rythme na ye eza Inosbi a oser pe avec rythme na ye a imposer ango bato après tamu to loba plus de 8 9 nde bato ba ko s'adapter na rythme ya Afro Congo. Alors pour nanga batuana mi balé, il faut ko encourager bango kolobela bango pena ba ko jeter ba fleur parce que ba oser na makambo ya sika. Surtout na kolobela sika ba vrai fan bino tout ba oboza kolananga ezala ba wario na banani ba spiritas bino tout. Ba oyo baza ko mema nani leader na bango ke yende aliki baninga, yende aliki boye. Nako sabino te surtout nanu na bani na bawario. Bawario ba tozana ba erere minene toza kosala. Surtout bino bozo sala erere munene bawario. Bozo kosala ka makambo akolobake fali aza champion d'Afrique.
fallait être champion soki boye unité soki nenge ni na l'équipe à tout ce total na ndenge ya communauté oui fallait être na niveau wana fallait eko ezata naye eza mungunga naye étoile naye e briller yango toza koyoka e partout mais soki total sika côté ba téléchargement fallait pe aza ko kweya na poule moko na ba héritier na ba affaire na ba inosubi puisque ce totali fallait dans ba nombre belé ya ba nani ya ba fan totali faire gola dans ba nombre belé inosubi héritier wa tabango yo ba lekisi plus de 2 bazana plus de 200,000 cap tolo ba fan ya makasi open na bazana wana pona ko supporter bango mais ba fan wana sisu il faut komituna pourquoi baza incapable ya kosomba kabino. Pourquoi ba fane o baza chaque jour na ba réseaux sociaux ko lobaka ko féliciter ko kumisa kabino lokola ba komisa bino ba nzambe. Pourquoi ba fane wana sika ba somba ka musique te. Ata soki lelo to moni fali a miser musique na yena kote a libanda totali a meki ko koze a zipe ba ndeko na ye belé ba meki ko supporter pour soutenir et à côté ça peut m'amuser na niveau ya ba musique urbaine spécialement na France puis na Belgique bon monique exact penza makasi puisque bato baza ko supporter fallait kuna bango bazo beta semaine moko ba disque zoya mais fallait azui penza ta pona ko somba na ko télécharger exact vraiment ce n'est pas facile a oser aza ko féliciter mais ndenge bato baza ko lobeza moi échec ngana ko lobeza échec était toujours réussite puisque mwana mobali aza mutu oyo amekaka lelo tozo mon exemple pe faire gola mutu azalai ko et critiquer makambo wana makambo ya musique urbaine yepe akoti na be ake komeka nzoto yepe après ba 3 à 4 ans toko sala pe même analyse kota la soki a percer soit yepe a échoué lokola fali ipupa mais eloko na koyebisa bino boza fort bino ba musicien nyonso ya Congo ezala fali ezala feri héritier inosubi ba Fabregas boza fort avec conjoncture oyeza na mboka na biso conjoncture oyeza ko ronger penza musique ya Congo ba kombata ba ko combattre musique oyo penza sika coup de chaise amuke ba kombata pe ba ko tia manzaka na bango po ba décourager bino mais boza ko percer boza bato ya ko féliciter makasi boza bato ya ko féliciter fort donc boza makasi et loko ezangi bino faut ko loba ka vérité eza ba chiffre bato ba ko somba kabino bato oyo baza vraiment na pona ko somba bino bazate ba congolais baza bato ya ko loba ba congolais baza na esprit ya ko somba musique te ba congolais baza na esprit ya ko supporter ba leader na bangote ba congolais baza na esprit kaka ya ko loba ya ko pesa ka ba nini ba leçon morale mais bango moko pona ko loba bazo ata ya ko streamer bino baza muke baza penza ebelete yango boza komona eza l'album héritier ninge za ko beta makasi ya album ezo beta esa deja plus de 1 an mais des chansons sont toujours là c'est comme ezo ezanet ba nzem album uti ko bimeya même pas 2 semaines ba nzem boza kitoko makasi mais bato ya ko somba musique wana mbongo ezati bato baza na volonté ya kosomba me mbongo coup de vie ezate ce total sika bao basombaka total pe na Congo total na niveau ya poto bokumona ke 100% ya bafane oyo basombaka musique ezala ya fali ezala ya feri ya héritier ya Inosubi Fabregas bafane wana nyoso sur 100% bokumona 50% eza ba chrétien oba ba lobaka ke musique ya ba congolais ba musique na biso ya eza ya satana me bayoka ka yango me basomba ka yango te 50% sika na kati ya 50% etikali okomona 25% ekomi ba kombata 25% mobime komi ba kombata oyo baza ko bundisa musique me baza ko yoka yango baza ko sepela nango me baza ko bundisa musique sika etikali na 25% mosusu sika 25% oyo kotikala wana et comme ya batu ebele batu nyoso 25% sika na 25% eza na ba fani na Congo kura eza la kate ba mega ko télécharger za pasi ba 25% wana sika eza na ba oyo balingaka na bango biloko ya pamba donc 25% to longoli pe moitié to ba 12% et demi
nde bao bafani na Congo. Bao bafani na Congo sika bafano balingaka miziki bafani na Congo baza na kapasite ya ko télécharger te, baza na kapasite ya ko somba miziki te. Ozomona sika tamsu 12% mususu wana ezana ba diaspora, nde sika babiso 12% wana ya population o balingaka miziki. Nde sika basala kamwai ya kusomba miziki. Sika 12% wana pe eza kukabwana. Ezana ba oyu ba kusomba miziki kaka ya fali. Ba oyu ba kusomba kaka ya eritie. Ba misusu ba kusomba kaka ya, ya fere. Ba misusu ya inosbi. Sika biso ba kongole tozangi esprit ya, ya kusala ba melomani ya boni miziki. Na ba melomani ya boni miziki ba koma na ba parti pri. Makambwana nyo seza kukreye. Moins de vente et na côté ba musicien puisque ce tozak pena ba vrai mélomane musique et bimi par exemple les lo mortel 6 ya inos bi bimi il fallait que déjà congolais yo soit kende ko ko télécharger album soit ce koza na, na $30 et ta somba album album mo bimeza $30 to loba o ko somba no ta des chansons ka sa ta ba donc $2 somi na yo des chansons et ça la paix que oza ko supporter musicien. Et pas fali peso comme oza na chasso se peli nango oké okay, pou kuna o télécharger. Et pas héritier banzembo oyo toza ko naza ko benga banzembo philosophique, banzembo ba musique ya recherche, oké okay, pe kuna oza ta 3 4 o télécharger. Et pas fabricase ezana banzembo lokola ba Brenda. Bozu yango pe bo télécharger. Mexica force oyo 12 personnes 12% tikali nango eza ko kabwana. Yango bozo mona ba musicien moi ba se retrouver exacté. Yango naza kusenga na bino toujours to fungola miso. Bino sikabo boza ko benga boza ko mi benga penda ba fan ya solo so bolandi ngati na mini choyo boko mona ki bozo travailler te bozo supporter ba star na bino te bozo supporter ba leader na bino te puisque leader oyo akolinga kaka bo pesa ke ba kombo ya minene minene leader akolinga bo pesa ke ba kombo minene sako sako télécharger ye sako somba ye sako kinena ba concert na ye boza ko kosa ye boza ko supporter ye boza ko supporter ye te awa boza ko ya to loba pona ko zwa ba visibilité na bino me boza ko ya ko lobela bango te pona ko supporter bango batu baza ebele pona ba commentaire ya ko finga finga. Mais na réalité soko tali batu wana basomba ka pe mi ba musicien te yangoza ko boma musique na biso ba fan nyoso oza la fan ya nani bino tu boza na travail munene ya kosala travail na bino e komi boye basoki boza vraiment ba ba fan ya kosomba musique ba fan ya solo eza ba o basokosoma ka musicien ba fan ya solo eza ba o basomba ka musique fan eza te kaka oya ka koloba n'importe quoi fan eza te kaka o banda ko pesa ka batu ba leçon morale fani za teka ofinga kaba musicien misusu parce que za kolinga musicien mususu fani za mtu za koyoka musique aza kopesa point de vie na epe asombi o asepeli nango bien sûr ko sepela na album mubimbate okoza na 2 3 chansons sepeli nango yango tokoma na ba iTunes ba Spotify uponi banzimbo yo lingi o télécharger yango o télécharger yango na musique maka mususu batu za kobosana. So ki boza ko ba mizi bazo ke ne pena bes parce que ba ozomo na mutu mubimba zana ba fani ebele me baza ko azako yoka baza ko somba ete musulika mususu ba message boza ko tina na muziki na bino eza ko pesa mutu pe posa ko somba eloko te ya ko somba te total nanu bino batu tu boza ba mikolo eloko eriche wata bimisi mianji mi demo. Bota la banzimbo, boyo kanan banzimbo lokola désolé. Bala kayote. Boko comprendre ki, soki mouta sombi nzimbo te, seki azangi mbongo, me mouta zana mbongo ako somba yango. E loko lokola nzimbo, album lokola Mortel 6 ya Inos B. Nze album wana, na générique ya générique, eza éducatif, eza mélange, accompagné na danse, na 4 à 4 minutes wana, apesi générique na e, apesi message, message moko eza tellement très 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 important na vie ya mutu mais yango en tout cas ba musique et pas na biso to na ba musicien to na ba ndoliste vraiment oyo balobaka les vrais ndoliste mais bazangi nde support bazangi nde ba supporter congolais akoma supporter kaka ya koloba congolais soki a sepeli na feri akofinga ka fali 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 mais akosomba ka pe feri yango te fanatique pe ya fali akofinga fere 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 boye mais asomba ka pe falite
sika boza kofinga kabatu pourquoi soki boko supporter ba misusu te na sili si na ngai yawa ezaka ezaki moins de moins point de vue na ngam ke faki na pesa bo sepela nango ezanga mtu na bino Gilmas donc dans les bons à la prochaine et bye toujours na pointe bye.